Mobali mpo asiba nga, il faut ozala na bopikiliki bwa nzoto ya bokungu ya yo moko oyo Nzambe akeli yo. Ozomona lelo oyo soki omeleli nga kisi oye mpo osiba nga. Beauté bonjour na bandeko balandi ya émission au Grand Show balobi Grand Show ne tombera jamais Grand Show jamais kufa aussi longtemps Carrefour des stars ezalaka na bomoi Grand Show ekufa jamais balobi bo s'abonner toujours massivement na site na ngai ya yo ya biso nyonso tout Carrefour des stars ya yo moko ye meye la patrona Mimi Alemba Ange Gabriel mwasi oyo azanga lisumu mwasi azanga problème na motu soki ozwela problème c'est que yo nde obandaki en tout cas Carrefour des stars elle a biso toujours makambo ya kitoko makambo ya kafukafu bosabone toujours massivement na Carrefour des stars ntango bomoni biso tofandi boseke makambo ya kilo eza mpo nayebi moto aza mopanzi azalaka boye nayebi mpe aza mopanzi azalaka boye en tout cas na présente bino bainvité na ngai nakobanda kote oyo na papa bonjour papa bonjour opesi biso kombo na balandi ya Carrefour des stars maître Michel. Maître Michel. Sécurité AZ. Pardon? Sécurité AZ. Ok, merci beaucoup maître Michel, sécurité AZ. Moi biso na espace kitoko boza AZ, eza nango mosika te, juste na Willery Kitega okoti okomona bakomi AZ, ba chambre ya bien, restaurant ya bango kitoko, boise na bango malili wapi yo bongo na biso. Bonjour maman. Bonjour. Opesi biso kombo? Nkombo na Nene Nzora, mwasi ya nzela ya mino. Ai, balali mama Nene Nzora, mwasi ya nzela eh, Nene Nzora mwasi ya nzela ya mino. En tout cas merci beaucoup à Ton Abu Ndiengo, le grand caméraman cordon en plus na Carrefour des Stars. Yo vraiment nayebi te soki yo te, mais baomona ba beauté wapi yango soki yo te nayebi te. En tout cas mama likambo na biso ya lelo ezali nini? Na bana na yo papa, est-ce que pourquoi nanu bino bana mibali bokomi lelo kaka oki osombi kisa bokoko oye na yango opakola mpo likata ekoma monene? Pourquoi bozosala bongo? Oyo Nzambe apesi yo ekoki na yo te, yango oyo olingi obakisa na yo. Meka na koexplike na bandeko balanda biso pourquoi bozosala bongo. Tosala bongo mpona nini? Basi na biso bakoma soki osali ye atondi te. Soki bosali rapport ye na ye atondi te, eloko biso mibali esenga na maître baya moko kovanda bakiti ya moko yobika ezala kaka ya moko soki obibeli pota libumu peni mpe koma moke. Sikoyo soki osala mwasi na eloko yango boye okoma te, okosala siko ndenge po bokoko po eloko ezala na nzela. Donc mpo na yo vraiment kosomba bakisa bokoko wana komela mpe mpo likata pende ekoma monene mpo na yo eza nango mabe te? Eza mabe te. Siko est ce que boyebi ke babiloko wana eza na bainconvénient? Ah, inconvénient ezalaka te. Obibi kisa ya bokoko, bokoko bobaka te. Mais kana koexplike biso baavantage na badésavantage ya kovimbisa likata wana. Bon, oyo olobi ke mwasi mpo misusu ebele toyebi lelo eza nango mwasi te, eza ye moko anami conscience abi te ngai kisomaka naluka na eloko nanga likata na ngai ekoma mpenza monene. Mais kana koyesa biso baavantage na badésavantage na yango. Bon, liboso eyaki atosali mwasi ndenge wana ezalisi ba eloko moko te, mais lelo ekomi osali mwasi bongo eloko eza moke, azwi alingi mobali moko baza na eloko ya monene, akimi yo wana asalaka eloko moko te, wana eloko ya moke, wana eloko ya monene, akoki kocompare biso na ye. Alors comme so système biso nyonso tokomaka lolenge moko, omeli kisi wana mpo eloko ezalaka toujours en forme. En tout cas merci beaucoup, merci beaucoup papa Michel. Merci à toi mon papa Aston Dembele, boss privé. En tout cas moto akotanga Wester chaque les 5 yo nde vraiment makambo. Maman Nene Nzora mwasi nzela mino. En tout cas nayebi na mopanzi na mama papa a défendre makambo na bango. Kana koyesa biso est ce que mobali kosomba mpena kisi kovimbisa likata pende ekoma monene mpo na yo mpena, est ce que eza bien mpena kolinga mobali no to koki soki mobali no kisi mpo akomisa likata ni monene? Merci Grâce pour la parole. Nga kolinga mobali akomisa likata nini nini mpona kisi te. Mwasi c'est normal, omoni mibali bango balingaka mwasi moko boye, alingaka azala na mabele minene, alingaka azala na masoko oyo lelo ekomi ya cimenterie ya beton. Soki lelo basi toluka kwe totia ata cimenterie ya beton to ata mabele nde eza mpona mibali, mais mobali jamais akozwa likata na ye aluka kisi moko boye. Bakisi ekoma lelo ebele na bapharmacie. Mobali mpo asiba nga, il faut ozala na bopikiliki bwa nzoto ya bokungu ya yo moko oyo Nzambe akeli yo. Ozomona lelo soki omeleli nga kisi, oye mpo sibanga, se koyopesa nga mpasi mpo babwakaka noki te. Ozomona banda abinga miki likolo osi okutana na motu mwa bongo te. No, nakutana na ye te, mais presque baoyo nazala na bango bami bakutana kutana deya mibali nunga. Mais eza na motu mosusu mpe asala eloko wana, mobali ameli kisi wana, abengi mwasi, déjà akomi prêt ya kosiba mwasi, mwasi aye te. Eboma, ekoboma bango, eboma bango, eza mabe. Zala na makasi oyo Nzambe apesi yo. Ozomona, soki osaleliki makasi wana Nzambe apesi yo, mwasi ose retrouve. Soki mwasi mosusu alingaka na ata ba 3 4, soki osali après opemi, bosalisi ya liboso, ezala mwa vite fait, mais deuxième ekendaka nango. Soki bolingi bocontinue ntina troisième, bocontinue na bino. Mais makasi kaka naloba secret na te, napesa mpe mobali oyo anga moko kaka nde moto nazala na ye, ye mpe napesa secret na ke akende na kisi te. Mais nayebi ke soki asali eloko makasi ezonga, ozomona ke kisi mabe. Donc mama Nene, yo ndenge ozala na point mobali avimbisa likata ne ya monene, boyi na yango? Te, wana nga nakosepela nango te, naolinga te. Wana souffrance, wana osouffrir nzoto na yo. Omoni, biso basi kotia lisoko eza yango normal. Lelo tokomolata babutu, oluka nini, ovimbisa ata otya mwa pantalon. Sikoyo soki ola otuli likata no, otya kokisi, conséquence lobi osuka nini? En tout cas, merci beaucoup. Vous s'abonnez toujours massivement à Carrefour des Stars. Yaya Mimi Alemba, Ange Gabriel, la patronne na ngai, ma grande sœur chérie, baka yo koma ma fille chérie. Donc ndenge na omona Sarah, ndenge na omona Maria, na omona kaka yo pe. Papa, mekana koyisa biso. Ebongo mpona basi bakokomisa lo masoko minene. Mwasi ake pene, ake pa mama wana, mwa totanga nkombo eza te, kaka tosala publicité makambo na ye. Ake pene pa mama wana, amase masoko, amase masoko, masoko ya minene, akamoli mabele. Okuta ata omelisi ata mwana te, makamoli mabele, mabele. Imekana koloba nanu mpo na yo nanu, parce que oza pour basi wana, toza contre basi wana? Te, yango nde makambo sa yango mato. Donc mikolo eza monde ndenge echange, toyaki na batelefone ya système ya tourne, lelo ekomi système atioma Android. Donc eloko mpe basi ekoma nde marque wana biso eselaki aka moke, ozocomprendre. Lelo ekomi sikoyo bafide bazala marque wana monene monene, ndenge makambo sa monene ya moke esimba te. Donc mpo na ngo na priere ozalaka bongo. Donc mpo na yo mpena, mwasi mpena soki aza lisoko moke, soki tokende na mokuse, yo place mwasi lisoko moke kolinga te? Nga alingaka so moke. Nga na tuli. Omoni, bato batinda basi bakende kotiaka basimateri nde bango oyo, mpo soki olingi mwasi oyo na nzoto oyo azaleli mama na ye, abotela tata ne, Nzambe akeli, aza mwasi te na ndako, akoko bayolo te. Te, bino bino bamoni bamibali oyo, grâce oyo alingi mwasi azalaka masoko minene, alingi mwasi azalaka mabe minene, nde sikoyo ozotinda mwasi ke akende koluka. Yo oyebi kaka bamama na bakende komase mase, bakamule mabele ya minene mpo asali agarde mobali ne oyo eza yango te. Gu na ye, gu na ngai yango wana, moto na gu na ye. Bosala baerreur, papa, bosala baerreur ya biloko wana, bosala, botinda basi na mabe, mpo conséquence nango plus tard ekoyaka. Linga mwasi azala na oyo ndenge Nzambe akeli eke, otindaka yake kosala biloko ya bongo. Ngai naza mokie, il faut aza mwasi ya monene, il faut aza mwasi ya moke esimba te, il faut aza mwasi ya monene mpo akoma bien. Linga mwasi oyo neti ngai naza monene na ngai boye, oyo mama na ngai abota ngai. Mela bino bosala sikoyo ndenge wana moto Nakokota bien moke, nakota bien. Yo olingi mwasi aza monene, il faut olingi no bakamuke te, se bakamuke wana baza basi te. Yango wana sikoyo ozotinda bango bakende komelaka ba C4 wana. Esengaka mwasi ya monene mpo nakota bien, se nasala siba bien. Soki mwasi ya moke, nakosiba bien te. Te, mwasi ya monene nde osiba bien, mwasi ya moke osiba bien. En tout cas, merci beaucoup. Bon s'abonner toujours. Malene, merci. Bon s'abonner toujours parce que voilà, Carrefour des Stars na Winzengo, ozomona makambo ezoleka na mwana manene ti suka akobeta biso awa manene. En tout cas, papa, mekana opesa biso baavantage ya badésavantage ya basa masoko minene. Et pourtant nga nayebi ke babaka basa masoko minene wana bazala masoko solo. Sikoyo yo mekana okoyesa biso, yo loko oza moto ya moke, foni komasa yesanga nano okutana mwasi mwa masoko. Eza ça dépend. Mwasi mosusu ya monene apropre, neti nga mwasi na ngai ya monene azala propre, mpo nalingaka azala propre ndenge nalingelaka bongo. Nga mwasi ya moke esimba te, ngaka mwasi kafa azalaka monene esimba te, mwasi ya monene essence wana. Basi oyo ya mikie bakosepela te, po mwasi, yoka, mwasi nyonso aza mwasi. Ozomona mwasi nyonso oyo abengami aza mwasi, aza mwasi, eza aza moke, eza aza monene, aza mwasi. Grâce kobanga na nzoto loto koyeba. Question moko nde tozanga no boye, yo atali nga atali ni soki eza toso patron, patron ndenge moko na yo, soki eza nga na so patron ndenge moko na nga na yo. Soki moto moto na guna ye, nga guna ezaka yango ya monene ya moke te. Se yo baguna nde basi ya monene. Nakota bien. Mais eza kitoko te soki osala eloko ya mwana. Ozomelaka basi bamelaka moni lelo oyo mwasi akomi kobanga ke naza nzoto mikie, mobali akolinga te. Mibali akomi préféré basi ya minene, bakomi koke koluka bakisi wana bamelaka mpo aya minene, mpo mobali atala ye na nzela. O eza yango te, eza mabe. Alors mwasi nyonso to aza mwasi, loba ke ngai nalingi bango nyonso to baza basi. So nakuta na mwasi ya mokie aza gunanga, peut-être mwasi ya mokie mpe akopesa yo valeur na nzela, mais mwasi ya monene mpe apesa yo mpe valeur te. Ozomona ntango mosusu oyo ya mokie respect makasi ya obanga o, mais oyo ya monene oyo olukaki mpo aza monene na vivre asambisi yo na miso ya bato. Donc so sommes partout. Alors mwasi nyonso to aza mwasi, yo nde koyeba koencadrer mwasi wana, yo nde koyeba kotambwisa ye. Koloba te ke ngai alingaka na ngai ya mike te, alingaka ya minene te. Merci beaucoup à toi, papa Stondombe, mon boss privé. Babiso momoni biso na cadre oyo boye, toza juste na AZ, eza nango mosika te, aka na Willery Kitega. Okoti wana, omona hotel AZ, hotel na bango ya bachambre na bango ya bien, boîte na bango malili, masanga na bango malili, malewa na bango kitoko, bango malewa te, restaurant na biso ya bien. En tout cas merci beaucoup. Tokomi mpe kokende na suka mission biso. Papa, mekano kopesa bandeko mibali wana conseil, mais nayebi na ndimi te. Mais wana kopesa bandeko mibali wana conseil, soki osepeli na bango bafumisa makata na bango, pas de problème. Soki mpe osepeli bakitisa yango, soki mpe osepela nini, mais kopesa bango mwa conseil mpe na basi ya minene na basi ya mike. Pase numéro na yo ya telefone oyo moto akoki kobenga, mpo basi tozalaka ndenge yo omonaka ata mosusu tolobi boye oyo bato batali biso baleki biso na koyeba ebele. Mais kaka kopesa kaka mwa conseil ndenge ezalaka. Nga conseil napesa mingi na mibali, mobali faut ozala na vrai tshombo, tshombo ya molai, bec essence, il faut ekata molai. Soki ekata moke, donc mwasi oseka oseka yo. Donc nga ninga so osali mwasi na nga, tosibeli mwasi na nga to peme etani, akolave eloko wana bien te. Wana nde makambo. Donc sa yango mwa mobali, so moki eloko pene eza moke, esala effort ke ndeke na zandu babere wana bakoto wana bapesi oto moka bien, osepela nango. Neti nga tizalanga lion, lion eza ya comprimé, so nameli yango eloko elalaka te, ata nabwaki ndenge elalaka te. Ozomiboma. Te, obiboma te. Donc nga nalalaka te, nga naza libinza, nalalaka te, naza libinza. Soki mobali abwaki, il faut olala après, nsima nango nde ya kotelemi. Nga nalalaka te. Lion Christ mbeka, lion elalaka te. Donc so osala to obwaki, elalaka te. Nga naza libinza. Libinza, merci beaucoup. Opesi mo bandeko na yo so bazalaka na Poto, so na Kinshasa, mwa bambote. Opase mpe numéro na telefone. Napesi baniese nanga na Poto, baza trop moto. Batangi natangi Joli, natangi Lorette, Lorette Tony. Napesi numéro na ngai 090 43 90 90 437 98 26. Ok, merci beaucoup maître, nasepeli beaucoup. Maa nene, oporte mwa conseil kaka ndenge ezalaka na mibali wana bakomisa makata na bango minene, na basi bakoki kokomisa masoko na bango minene. Yo porte kaka mwa conseil na biso mpe basi ya mike oyo nde tozotula boye, mpo bino bolingi kaka minene, biso mike oyo tozotula boye. Pesa biso mpe kaka conseil, esala biso bavrai bien. Opase numéro na telefone, obaki mpe bayeba yo. Ah, merci Grâce. Conseil na ngai ezaki na mibali oyo balingaka kokomisa makata na bango minene, na préféré ke osala ndenge Nzambe akela yo. Soki osiba mwasi na yo ndenge Nzambe apesa yo makasi wana, ezala kitoko makasi, ezala bien ke kisi conséquence eyaka na nsima ezalaka mabe. Bakosa bino te, bandeko na ngai ya basi. Linga ozala ndenge ozali. Soki oza ndenge oza, mobali akolinga yo kaka ndenge oza, na monene no na mokie na yo. Soki oza monene, oza propre, mobali akolinga yo. Ozomona, soki mpe oza mokie, oza propre, mobali akolinga yo. Moto mosusu akozala ne monene aasali te, mosusu akozala mokie aza sali te. Ozomona, ezodépendre na mutu na mutu ndenge akosala. Kolinga tokende bamasako yo masoko, bamaso mabele eya minene mpo lobi mobali aluko na nzela te, conséquence nango ekoya na nsima. Ozomona, sepela ndenge oyo Nzambe akeleli yo, zala ndenge oyo Nzambe asaleli yo, ekosala kitoko. Nzambe ye moko ayebi nini oyo akelaki yo, ndenge atindaki yo na mokili. Ozomona, bayeya ngai mama e mwasi ya pembe ya sans tache, Lidi Matondo. Mwasi ya pembe na poto napesi yo bambote ebele ya ngai eh, babi Yves Mombito na Paris baye ya yo mbote yango mobala mandefu soki otali oyoki elengi ya kolia balobi Gisha Mokonzi na Belgique mwana mokonzi Gisha Mokonzi na Belgique napesi yo bambote ebele papa ya yo yango wana balobi mama na ngai na Belgique eh, Colette ya Nzambe napesi yo bambote ebele numero numero na ngai ya telefone ezali plus 243 85 91 21 628 plus 243 85 91 21 628. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, notre gérant Olivier. Apesi biso espace tokokota biso tokoma biso na suka. Gérant na biso apesi biso espace oyo na AZ. En tout cas, bah, gros merci à toi. Wana na oyo s'abonner toujours massivement na Carrefour des Stars ya ye moko ya meye ya patron da Mimi Alema Ange Gabriel tala mosala obayi tosala yango ka tosala. Merci à toi Nabu Nzengo moto asimbeli soki bilili moto asimbelaki biso bilili en tout cas na biso soki Nabu Nzengo te nayebi te image ya boye bakozwa yango toujours na Carrefour. Richard Blackboy na Paris na kobosana te Richard ya yo yango. En tout cas papa Richard na biso ya yo yango wana Arlene Mazeko Allemagne noir bambote na yo yango wana na oloba anniversaire na nga ya le 31 mars. Anniversaire na nga ya le 31 mars. Donc peut-être na kati ya AZ. En tout cas mpona peut-être tala AZ talaka cadre ya ndenge ya tellement kitoko tellement bien eza bien ntango otekelaka masanga 5 dollars bute mona 5 dollars. En tout cas bayeba nga na kozelaka tokota western ndenge tokotaka ndenge tosalaka. Merci beaucoup à toi ya Mimi Alemba Ange Gabriel ya mosala olobaki yango na osala boss Mbandi Mokulu babi yo nde Mbela Mokili TV. Merci beaucoup bisous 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 à la prochaine émission. Bisous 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 bisous. Mouah. Bisous papa. Mouah. Bye bye bye.